Votre attention s'il vous plaît. Cet élément est en ligne là. Contactez-nous pour savoir s'il est aussi disponible en la langue de votre préférence. Veuillez aussi noter qu'il est en audio uniquement, dépourvu de ce fait d'image originaire. Évangileéternel.com. Le site de l'Évangile éternel. christequality.com. Les cieux sont à la portée de votre main, juste par un simple clic de la souris. La rubrique Pasteur et thème vous convie de suivre en ce moment Le bien-nommé de Jésus-Christ et des saints. Le docteur Noé Bombimbo. Ministre de l'Évangile éternel. Infatigable prédicateur. Auteur de plusieurs enseignements. plusieurs années dans le ministère. Suivez-le tous les jours sur évangileéternel.com, le site de l'Évangile éternel. Là, vous y trouverez tous ces enseignements disponibles en texte, en audio et en vidéo, classés et ordonnés. Pour donc retrouver l'ordre de ces enseignements, nous vous conseillons de suivre ces vidéos depuis sa page sur notre site plutôt que sur YouTube. Bonne édification au nom de notre commun Seigneur et Dieu Jésus-Christ. Amen. Jeudi, leo tozoloba mokuse na oleka 30 minutes te. Soki jeudi tozwaka libaku tolingaki tolobela po topesaki promesse ke mardi tokolobela ndenge nini bazokamata mana po bakende konika yango na kati ya mabanga mibale to bakende kotuta yango na kati ya liboka. Bato mingi balobaka kaka Yesu aye kopesa biso bomona seko, Yesu aye kopesa biso bomona seko. Esengeli omona toyebela bomo yango eya ndenge nini po ekomela yo. Wana so Nzambe akoya na biso nsungi mardi tokoloba yango mikolo kati en tout cas toloba makambo kitoko ezolobama na kati. Lelo tozolendisa kaka mardi tolobaki boye mana ezalaki mbuma moko mike penza. Napesa ata mwa ndakisa poza na image lokola bambuma ya loso. Ça c'est plus loin. David a identifié à Kolobake qu'il leur donna du blé du ciel. Au bleu, les ambumons les a le quoi l'os. Nzoka, bambumons n'attend aux okwea na kati ya bisobe. Kolobake rosé, to maminyo, to biloko mo le quoi la glace. Ezo zipa yango. Bandeko bazalaki mkomusu tolobai ke tant que rosé ezana likolo ya mana moye basimba mana ekozala te. Moye komona yango si olokota yango ekozala te. Tolobai ke eloko wana ezalaki pamba te, ezalaki kotalisa ke Yesu oyo akoya mana akozala d'abord couvert na molimo na Nzambe oyo ekoprotege ete bakokanga ete pe bakosala mabe te jusqu'au temps marqué oyo ezalaki na ntango ezalaki marqué te basimba ye. Yango na okomona mikolo nyonso tu azala koteya bakokana bakanga ye mpo baboma ye me ezosimba te parce que nguya moko ezalaki kobatela ye. Nde mokolo ya mardi eleki toyaki koloba ke Mose ayebisi bango boye Nzambe alobi bolokotaka mana mokolo na mokolo moto na moto akolokota mpo na ye mpe libota na ye. Awa na oprécise bien mpo ntango na kokende koexplike na koloba ke
mana ezalaka te ko bato nyonso babimi na ntongo bona mwana na mama na tata bake olokotaka mana esalema bongo te ezalaka ka tata mokolo libota ye nde akobima ayebi motango ya bato baza na kati ya ndako na ye nde akokende kolokota mpo na ye mpe mpo na bamosusu yango tozoplace koloba ke un serviteur quand il prêche la parole esengela yeba ke azoteya mpo na ye mpe mpo na bato baza na ndako na ye moteya akoki koteyaka bato te ateyaka kaka bato ateya bato nayebuka ozwa pale te ifo azala mpo na ye mpe mpo na libota tokoloba ngo ntango tokopusana me musa alobi boye bokolokota mikolo motoba nasengi borepare nga tableau na ngai babongisi ya bobobongisa makolo mikolo motoba 1 2 3 4 5 6 kuna bomona te bomona ok kaka yo me omona te mokolo ya sambo nakolokota te mpo mana ekweyaka mokolo ya sambo te naoto nalabiko naleka 12 heures te sikoyo tolobaki boye osalobi mokolo ya motoba bolokota de zome epa bobolokotaka 1 soko osali sommation esali 7 seke baza na 7 nano bakoti na 7e jour te parce olandanga bien je vais expliquer ça Yesu alobi venez à moi vous qui êtes chargés et fatigués je vous donnerai du repos vous en a un repos mais nous attendons encore un autre repos parce que repos mosusu tozozela yango bongo alobi kokolokota awa mibale lokolokota mokola motoba mesure mibale ya omer nazokesesaka omer wana omer mosusu bakomaka avec h omer mosusu bakomaka sans h avec o eza bamesure ekesani esalema nini abi mokolo ya sambo bokende te mpo bokozwa yango te bato moko boye babimi kaka basali le contraire na moza alobaki babimi le 7e jour babima baluka mana boye bazwi mana te po mana ekweyaka mokolo ya sambo te ya mibale abi oyo mokolo na mokolo bokoliaka yango bolalisa te po etandela ntongo te mokolo na mokolo bana mosusu basali moto makasi keke eza na bango bazwi balendambo basa mosusu nini babombi elamuka na ntongo bamana wana nyonso tu ekoti nini ekoti pusu mosasiliki tolobaki boye babandeko bazalaki mazi toloba ete mana oyo epoli kokommunike bomoi te toexplikaki yango na acte chapitre 13 esika mpo loba yango na Petero bazoloba ke bandeko David alobi te kolo azali na ngai akobindisa te ete namona kopola abi botika ngai nalobela bino polele te tata na biso David akufa mpe malita na eza kati na biso ti lelo me lokola azalaka mosakoli azala komilobela mpo na ye te me azala kolobela mpo na Kristo oyo akomona kopola te seke nikoloba ke David a vu la corruption mais Christ n'a pas vu la corruption yango tobi ke mana oyo epolaki etalisa te basakoli nyonso bana na Adama nyonso bazali bato oyo bakopola mpo bakopesaka bomoi te moto aza na makoki ya kopesa bomoi kaka moto oyo akomona kopola te kosima yango malamu yango tolobaki ke mana epola eza David eza le prophète eza Adam meme biso baoyo boye tokokufa toze bamana oyo ezalaka epolaka ezwaka kuzu ebimaka me
La différence moko na salaki na loba ke dans mon âme à là-bas, il y a poussière qui retournera la poussière. Je le dis que c'est oyo. Et ça, il y a motonio sauté. Parce que dans le motonio surtout, au bout de la poutulu, on a la poutulu, mais lui, a zonga na poutulu, mais Enoch a zonga na poutulu. Bango bamono, likomi on a te po likomi on a salaki catégorie à bato moko basakola kapona bango. Yango na bakomi ezo baboye. Le but que tango kolo akoya, bakufi kati na kolo, bakosekwa liboso. Biso bato na bomoi toko baluka nzozo. Seke niko bake eza na ba frère na ba sœur musu baza kati na biso bakokota na mabele te. Nzoto na bango komona kopola te. Mais qu'on va transformer, c'est pas besoin de mettre. Vous voyez, ça va au coup, ça va faire une profiter. Donc, bon, ça va au coup, faut qu'on a belé au côté. Il y a un longola, un peu en athée. Vous avez un ma belé, vous avez un belé, vous avez un macolo, vous avez un macolo, qu'est-ce pas? Donc, David, Abraham, à côté ma belé, il y a un belé, il s'en pour en athée. Bon, Abraham, attends, ma joie, comme utaunda mabele akuzunga mabele kiso utaunda makoto zunga makolo kwa Abraham azilo kakule atejime no bakisema kwa bwadele bila bakisema msuke bino uzunga mabele kwa uzunga mabele tie wala zaka matea mabele tolobike niso kaka Abraham oya kota na putulu azaka mutauta na likolo bayo pe bakokota na putulu te basaka bato bauta na makolo ivo simakango salama lobie supériorité na ngali kolo ya nyama to moto mabe ezani to biso na bango toza na même sort ngai na kota na mabele mbwa azokota na mabele moto mabe pe azokota na mabele mais azoluka supériorité za kwa na lobeke yeke no na Eli bakota na futulu te mais verso yake les jours où si on mangera, si on mourra, bah, il n'y a pas à monter. Parce que tout en Adam, tu coupes. Si on se trouve à Adam, tu coupes qui n'a pas à l'issue. Pour ton zabon, il faut ton zabon dans le zéro, Jésus Christ. Pour ton zabon, il faut maintenant. Bandi Kayambo. Yango sur le bâti boy. Mando ya bokola saboba ozo ngote, Yesu alobike. Boko lukandai, boko mona ngati. Aïdis Bayuda, Abadi qui peut pas abattre ma vie, n'a pas qui n'a pas eu dans la barabine, peut que beaucoup lucanaient, beaucoup zongate. C'est que Azota Zake, Azamana Moko Orete, sorti mon corps et à 5e jour, bon loukier, beaucoup zoyete. Mais il faut aussi pas. La manne à 6 jours. C'est que nous avons la manne du 5e jour. La main du 1er au 6e jour tombe d'en haut, mais la main du 7e jour sort de la tente. Et donc, il m'a dit que il est content. Na kolimbolango. Faut si mango malam. Pour tango yeso alobaka, yeso aza mano ekita, azape mano ebima na kati ya hema. Mano ebima na kati ya hema ata elali ekola kate. Yango na lobaki boye. Alabake tango zoka Yesu alobike na oya kolonga bakopesa emana eza kwa bateme de Jehova te ba dessiner mama na moko boye Yesu apesa moto mama lokola ekola kite ezola kisa kozanga kopola oyo Yesu akopesa na molongi celui qui vaincra o balobaka na Apocalypse celui qui vaincra et va katoko yeba ko akumibaveke nga na akumibaveke te non oyo alobi boye bato bakimaka mbango bakendeke ebele me moko kaka abimaka molongi moko bazobenga veke c'est église eza moto lokola noe boye mpe ale etieni te akomima veke te moto azobima veke c'est l'église qui sort vainqueur baopesa emana oyo eza synonyme ya incorruptibilité parce que Paul alobi que il faut que nzoto ya kopola elata nzoto ezangi kopola moto moko atunga mutu na abi pase tosala kibeba ete nzoto yango tokozala ngo ekolatuko nini na atamwe na abi eza nzoto mosusu te Yesu azalaka boye na nzoto
dans la boumi à 7 puits dans nzoto ya kembo et dans la nzoto wana mais et transformation yo kanti ke soko ko na ko na ko te to koyeba ko za gite c'est ezaka na ndenge to za boye to ko na transformer il faut ba longola nyoso za corruptible sexe za corruptible sexe za corruptible ba longola kibo polo basi ya oyo na ko pola ko kuna to ko za mwasi te mobali ko za te so tu ko za kwa ba ange mais na bilongi na biso boye okama mota kufa elipe ya kienda na ye mais quand bato qui dans la classification il est déjà reconnu on se fait c'est pour dire que tant moto zalaka biso surtout na kati ya libota moko biso surtout toyebanaka bien que toza disperse tokoyeba ada tokomona ada tokoyeba pete tala ada yo tala otautela kutuyeba ukila dewa no tozala nzoto oyo ezala kaka nzoto omonoko ntango omimonoko na nzoto omona nzoto moko komenza nzoto ezala mwasi mobali te menza yo peza elongino ozomino elingo bake soki ozala kuna te tokoyeba ke songola azalaki te arata na ye amonanaki te mana t'explique l'incorruptibilité albai mpe ke ntango yesu azokamata mbisi akumbi yango ye moko te azo apesi bayeko ebale ezalaka mpe nature mosusu ya incorruptibilité azokomunike mpa na bandimi po bien ke pela ebeta nyama epola banzete ekufa me mbisi apola te po ntango azopesa mbisi ezolakisa mpe incorruptibilité mais lelo touti kotanga ese liboso ezolanda lelo na bino aza moke na tika na kelke minute po il faut toya tolia mana po tokufa lisusu te po moko yesu amei koexplike yango bayi koyeba bino mokonzi pesa biso lipa wana nasepelaka na bato mibale moko aza mwasi moko boye ayoki baexplication bosi ali mokonzi soki eza bongo pesa ngai mai wana namela mpona yokaka lisusu mposa ya koya komelaka na libulu oyo te sadi mwasi mpenza azoloba ke aboyi makambo ya koya kotokaka mai avanda naye na ndako libela mposa ya mai ezalaka te yango na biso tolobaka boye molimo mosato soki moto ameli yango lokola mai posa na mokili osila nzambe apambola mpo olobi amen molimo mosato azalaka kwa mafuta omoni soko lie mafuta epele elimbisaka motema mwayo olia lisusu ezana ayoka bamene kote ya basele te dino mokasi niso moto azwi molimo mosato kaka po aprofetisaka bana na ngai te ata aprofetise bana na ngai me raison mpenza role ya molimo mosato kati na moto ezeke soki molimo mosato ekondi yo ifo esilisa yo ke oyoka esu posa ya mokili te okoma kaka posa ya makambo ya bokonzi ya likolo sikoyo na otuna boye frere oyo boye biso toye na assemble ye aye na assemble te aza mpe na cet esprit na mwa makambo mike naokende no ya minene te nakende nano na royaume de cieux te nalobi kaka ke toyaka assemble mpo bliloba nzambe siko frere biso toye assemble ye aye te ese il a le saint esprit po soki moto aza na molimo mosato aza na posa ya eloko moko boye bayekoli mpe ntango bayoki yesu koloba babikolo pesa biso lipa wana mpo tolia nayebisi bino ke lipa yango eza lelo soki moto ale yango akokufa te yango nakabolaki kati na pongi mpe kufa kozonga na putulu ezalaka liwa te selon nzambe d'abord yesu aye koexplike yango
alobi notre bien-aimé Lazare dort. Kufa ezalaka moto kokabwana na nzambe na nzela ya bisumu nde kufa. Yango na sangmana na biso tote yango parmi les vivants et parmi les morts. Abi tango eza ekomi sasa epi bakufi bakoyoka mongongo ya mwana moto pe bo bakondimela bakobika. Oyo eza enlèvement te. Oyo eza enlèvement te. Jean eza enlèvement te. On est lelo bakufi bango bayoka kaka makambo na nzambe bo bakondima babiki. Nena lobaki boye moto soki akufi kate. To ba boni soki frère to sere akufi pona biso ezeke alali pongi. O moto akolamuka kaka oyo alali pongi. Yango tozolo bake bato bako bimana so ya trompette eza bakufi te eza bato balali pongi. Yango na version ancienne on dit que les morts en Christ se ressusciteront, les morts en Christ se réveilleront. Pour balali pongi. Et on a mon satou à Kenegel Nakati a lieu de tourmenter. Mon satou à Kenegel Sukunate, mon satou à Kenegel Atolo Abraham. Aïe aïe aïe. C'est que avant aucun ne cobi que la bisengo, parce que sinon avant vous tout le Abraham. Pour Abraham ko kasate que tata moko ba banda ba ko banda na tolo na c'est une expression eza elobeli. Ibote zolanda? OK. Yango na ko banga kolala pongi te. Ese mutabanga kolala pongi. Otika mwana asala renia ukipeni asala. Nana banga kolala pongi. Liwa eza kobika na kati ya lisumu c'est ça la mort. Ndena wote utu kotanga otoza mukuse ba biboye. Tango bazobi makolokota abike mutu na mutu alokota enome. Enome ezaga 1/10 ya efa. Mwa boyo kabiso malamu. Leo ngana sepela tena kata sango malamu zake. Biloko nyonso tu ebimizaka Yesu mais sauf kaka dime bolinga ko bimisango Yesu te. Motif impire. Na dime pe ebimisaka Yesu. Yesu azaka dime. Yesu azaka pe dime. Parce que efa omer eza 1/10 ya efa. Et là, on se trouve avec un dixième de Aradim. Abraham a Aradim et Noé. Pourquoi Abraham, autant que Noé, au commun Abraham, a le dixième. Jean a dit que ça m'a dit dans Abraham. C'est le bon genre, amen. Et moi, je sais que Yesu a dit, Balobi solo, Bataille m'a bête. Oh, Yesu a dit offrande, Bataille solo. Ce que on dit que oh bah que ça nous suppose pas comprendre pour pas se comprendre bah qui ça mais yo comme moi de bosote de bosote za solo oh na bena bina zepo comme ça makamoyo zo tout moto bongo zo boya pona nini écriture non zo tout ça botangi il faut la moto abima moto mo za ga Yesu Kristo OK ndia e ko sala manini parce que ba mosus ya bazo bima bazo lokota embele. Vamos susuri ba bibi ba lo kotana ba mo moke. Mais avant OK na motuka ya mopomonika e ko ma bibi na bino boko kene dabo na nini e mekeli. Il dit c'est quoi? Omer. Suko yo kamila ke mo ba salma.
mon bateau qui est belé, Azoya. Il fallait surtout ma métier, donc mon souhait quand même, parce que on a dit ça tout jour, mon souhait c'est quand donc mon père, on va dire ça pour m'arriver à faire, la vie est jamais deux amis sont battus. Mais il reste que vous avez ça, madame, mon père, le côté belé, il va la faire. À quoi madame, on met, on fait comme mais ils ont locataire et ont tout dans ma tête. Et ça, il y a un peu de tradition. Moto wakota kindabu azoya ne kuno na mawake unga wakati na nenda mesero mode ame kama wako mabana boy nesi eno me yase bote zwana seke ngoroba égalité za kat na oya zuya mingi pe na oya zuya mo OK bango sotu bazana égalité beto utu kotanga na mukanda ya des Corinthiens, tout ça, nous avons des Corinthiens qui est égalité. C'est dans autre vision. Le point de commande que celui qui ramassait plus n'avait rien de trop, et celui qui a ramassé moins ne manquait rien. Ah ouais, Yes, nous avons expliqué en vous. Yes, on fait si c'est dans Matthieu. Yes, ça va bien. Moto moko azwaki basali pona elanga na ye. Naza mkuse. Moto moko azwaki basali pona elanga na ye. Abili na Elvis. Le matin. Azu abi boya bako tele na ngana moto sa. Écoute là. Boko na pesa. Bakoti. Abili na tuaje na Kwa expliquer moi le lote. La Bible nous a tongo. C'est une fois bagarre na première oh ba Rome ba baruka ekuma c'était. Kwa siko to nito koma na 12 ya ba Rome ezane 6e ero boye sakutana na mwasi mo Samarite. Abili na tongo, abibo kota. Bakoti. Baba ni wota. Akomi na troisième o bango baluka nebe. Ero Pierre abane botea. Adibi no bosa nini? Wa bako tenanga. Bakoti. Aya bi mesu na ebi. Hein? C'est dans la Bible non. Adi mesu na nebe. Kile bosa ni OK tozani boko si mo ko yengasi la passe le jour à 12h kama comme la dernière heure qui 17h et à Barome ako ku baba tomo ko baba ni ba ay ta dino bo ba ko ni la dino ko bi ba to ba ni ba di so de ko to di so mo to de ali bo dino ko ya bo ko na bato ba poto basali kaka tinde bamosusu basali 11 tango basilipi baye lifuti ebandi na nani ebandi na baye babandaki nsima nasepelaka na yesu aotala makambo nene apeke jakiti po soki abandaka lifuti na bato babanda mosala liboso soki lingi babaka biso line tozwa levimo te abibo bino ba babandaki liboso bozela lelo na banda na bato baye nsima bateleka mokonga moko abiboya abibo mosala bosali lifuti na bino yango ebo bozwa infini oya kala bato baba lokola babadi nangani eseke biso tokozongongo mbele tozongongo mbele abibo bino mpe moya nafuta bino nakomoka na bango yabwe abipe eteite makolo mobima moya etumbi biso abiba minga yoka abenga bango mes amis ese toyokanaki dege soki tosali na kopesana ebenye oyo ngai asepelike napesa nakopesa kaka yango seke na bao basali mingi
na bo basali moke bango so bazuka na bozabo moko récompense ya vie éternelle eza moko ezala mpona bayuda bayo balokoti ebele ezala mpona biso bikolo bayo tolokoti mwa ndambu eseli bokozolanda seke mwana ata olokoti ndambu eza kaka na vie éternelle olokota ebele eza kaka na vie éternelle eseli bokozolanda yangona seke nikoloba nakene lense sikoyo nabiso na bayuda ngozeza moko bondimake ngozeza moko sikoyo tolobi boye Paul a fait pour le Banarethésien à l'objet, nous avons un seul Seigneur, un seul Dieu, un seul baptême, une seule foi. Yango na banina okolongola yo makambo ya koloba te kondima oyo ayo ezalaka te moto na moto azaka to moto na moto azana oyo aye kondima oyo amoninga kondima eza te. Pierre azoloba que combattons pour la foi qui nous est transmise une fois pour tous. C'est pour la vie. Donc combattre pour la foi qui nous est commune. Kondima ezalaka moko mpona biso surtout. Sikoyo ekamwisaka ngai tolobi wa biso mosusu ozala kondima moko sikoyo mosusu aye koyangana mosusu aye koyangana te bozopartage meme foi te oh là là bondima mene te bolimeki amene kaka kuna seke na nio bake tokomi na likambo ya kosunga ndeko ifo biso zotuzo anime na meme foi biteni nyonso ya nzoto ezalaka anime na souffle moko yango na ezalaka mimesono mabe ezalaka ta mosusu biso togene yo oza na gene te tia quelle foi ebandeko mosusu baza na fwani tozoyemba yo ozoyemba te yo bandi na se peu importe kobina eza conditionné te kaka ikotelema ekolobina wana na bina bana koyebisa bino ezalaka te kaka kobina ezalaka be ekolo ezalaka moto molimo emema ye po ndemo soki etalesaka motema nanga te esinaaaa iko esengo epuiseme mpona telemela bina yango na tolobaka chatre boye ototelema toyemba te yo yemba kaka koyemba moto oyo aza na esengo ekomonana po si ekomi biloko moko mécanique bon totelema biso okomisa nzambe na moto mosusu azenge na esengo koyemba te ateyebi kaka marke kaka pokolobi ndenge etelema te biso toza baprogramise te oyo babinaka kaka na te nzembo koyemba ngo ata obandi na te koyebeze te me ntango esengo yaka etanga moto te etanga ekofuza moto atelema asala ndenge okwakasi te ese totezola ok ifo biso tozala nimi na meme fois yango tolobi ke ezala bayuda oyo bazwaki ntango molai bango bazwi mpenza ntango molai ya kolokotomana ebele po mosa alokotomana ebele parce que le chef de la maison pour Israël c'était Moïse. Et le chef de la maison pour l'église, c'est Christ qui est le chef. C'est le bon à Christ à qui on a comparé maintenant. Et si nous pouvons comparer exactement même. Moi, c'est à ta tout qui est belé. Donc, nous allons nous voter comme ça quand même. C'est pour dire que, elle est juste, et nous les nations, récompense ezala na moko bomona seko soki nde bomona seko yango ibotoli ya mana so tolemana te tokozala na bomoi te yesu alobi soki bolemusulu na ngai mpe bomeli bakila na ngai bozala na bomoi kati na bino yango tobi ke ifo toexplike mana tolakisa ndenge nini ekotaka na kati ya mer ekotaka na liboka po ekoma unifri mpona moto oyo akolia nayebi bino ke eza na batiki mosusu bato mosusu baza na mokili baza deja baimmortel batemoine soko baza na bate ya mabe balobi yo molema ame lame mortel mais catholique abi bino lame immortel na biso mpe tolobaka ke lame immortel po ezekiel babi na ezekiel boye
L'âme qui pêche, c'est celle qui mourra. Mais l'âme qui ne pêche pas, c'est l'âme qui vit. C'est une fois que les gens ont tout bazana mon kilo, bazana âme immortelle. Dans la bâtiment d'abinobe, ce qui est éternel ne peut être détruit. Ce que l'on est comme éternel. Satan va éternel, c'est on va détruire un jour. Mais dans la Bible, que l'autre est éternel, les gens vont détruire en mode T. Parce que, à combien détruire les mots? C'est le bon toujours là. Il y a mon nom, sur le mot aller en mot, à quoi nous fait qu'on a 5 ans, et Siri. Attends, on dit poison, tiens, il y a un biloko. À quoi plus passer. C'est la bonne que la deuxième. Hein? Nous rejoignons mardi. Problème est à toi, banano. Et si Gali pour les autres, ça va me outil. Est-ce que ça te va là? Soto bien, si ma tolé et si biso lo bakaboye moto aye ko sambela moto yo aza sauvé akufaka lisusu te eza makasi yango na bamoko moko ake koningaka ozala trompe na batémoignage ya bato te me lingaka ozwa mpenza témoignage ya nzambe soki osozwi témoignage ya nzambe ateste ke yo oza sauvé esili frère parce eza lokola gage moko basele yango na molimo na yo ekolongwaka lisusu te omata okita osala nini tu ekopeba lisusu te etikali bongo bo comprendre nga te duko eza nga te eza ya mais en réalité nzambe moto moko atekele eloko te eza ye moko ya kosoba eloko ateka o yesu akutani mwana matumu na biso akende kokutana ne pasaka kota bibo nongo okekaki nango bato yango soki nzambe amekaka kaka kokende kofuta nyongo epai ya satana pa ibladabi ya ifo mwana nzambe awa na certitude nzambe ye moko aza oyo atekaka ye moko mpe ayaka kosomba akoki kobima debloquele te soki azalaki mondele te yoka luwande elobaki te moto ya kosala lisumu akokufa nsima lwa ye koexige ke mpo moto abika ifo makila mpe esoba seke likoloba ke oyo asemaki makila esoba na mpo moto abika ezala nzambe oyo azoya kofuta makila mpo kafuta milongo ezala nzambe Adam est tombé dans le péché. Qui a vendu Adam? Dieu. Qui doit rescater Adam? C'est Dieu. Amen. Apparemment, bon, il y a mon nom et ceux qui m'ont assisté, on dit Péazis, avec ce pour la bombe dans ce go, la terre et pour me résoudre au péché, et de mon langue et ma camarade. À quoi me reconnaît, pour ça, les gens me donnent des mots tous. Pour ma camarade, et donc ça va donc pour la bombe dans l'autre côté. Oh, ma camarade. Tandis que pour la bombe, les gens qui ne sont pas qui la font là, on va dire que c'est pas ça la bombe là. Les gens vont comprendre que c'est pas bon côté. Les gens qui sont dans cette condition. Oh, mon père colobite. Colobite. Mon tout ce gars est là qu'on a fait. Avec ce. Babylon.
ake mobile nazonga boy eloko na pesa zonga o bayibi kono na ngai bayibi na kabati yo ya toke de boso na ngai toke de boso na ngai ke oyibi te ola pina ona zola pandai pina ko mona yo tango bayiba te loko na ndeko na ngai na yebaki ata te ni lokola prêter serment devant Dieu que otala ke ngote nga na binisi mbo na futi bibi zonga siwa naombi kuna ke ngata mokole loko na ofuta nyongo ese komplike mukezela wake ndikakume kumba kuna ke oh no ndaka ese kote sana matologike moto oyo nzamba pese bo monaseko akufaka te akokufa lisusu te okufa mpola sini te me nayebi ke bozela ngai koto bozela ngai bokozwanga te oyo ozela ngai bokomona kobimela nsima ya mokongo yango nabi ke bokanga nano motema tokende nano na mele ndenge ezozala broye na ndenge ezotukama na nini na liboka pourquoi yango biso tolobate kozala motei eza percetetre otunaka mokeke kokubaokutamana na liboka totuka eloko etikaka liboka mwana yango na ngai nabike ngai nalobaka bo moto mpo ayebana nano te aza na elembo ke akobika ezala d'abord soki nzambe apesi ye makoki ya kocomprendre le mystère ndenge tooteyaka awa soki ozocomprendre biso te nayebi biso te eza deja moko ya belembo ke oza destiné te parce que ekomami ke le mystère caché depuis le temps Dieu les a révélés dans les derniers jours à cesser. Kino biso to mibengaka basatu yangoa. Kona wala ke makambo bomo bakala. Nzamba alakisa na baso so tutekela basatu. So kama satu ifo nzamba alakisa yo. Nzamba so la salmondom mama samso zo babi. To kufa te ko pamwe za so moni nzamba do kufa. Nzamba yo ba ko zo nzembo ko bota mona me ko mena masana makati te. Nalbaï rapino que Samson a révélé secret moko mais a révélé musukuté parce que nagoya nango secret yake ngabe na zao na mera kama sanga ki a révélé musukuté na révélé yake utebu ili na musukuté mama tasabi dole kupate foso do kupata mais ça va être révélé sur ma capote. Pour la révéler, nous sommes tout battus. C'est pour dire que quand Dieu révèle le mystère à quelqu'un, celui-là ne mourrait jamais. Après avoir qui la carte de ma main, j'en ai avancé la tout à mon du sabotona pour la côte de ça. Là, c'est dit que mon côté de mon assaut, et ça dit que mon volonté de mon côté est en jambe. Cela ne vient ni de celui qui veut ou de celui qui court, mais cela dépend de Dieu. Son job a dit que yo, non, oui, c'est ça. Kama ina bado kwa mtu wako boya tuona ingine kama kabona hapo eza kwa Israel na polisi kwa hapo tabuna na kana aboya hapo tabuna na bandera moko olinga te ya ko mtu kana kana kama tuko bakake musapo atazo maneno na kati na ba faiblesse tokolo bateko yo kobunga te parce nzambe akocontreye ti akoparfaire po mutu ana kota na bokonzi ya likolo ese basatu balanda nzambe nde akobongisa yango leo totelemi awa lobi ke ezala Israel ezala biso tokozwa ndimonzabo me bato bakobanda kozala bakogute nano éternité avant ezala biso parce que déjà avant de goûter là non ils sont de goûter vie éternelle avant Israël après la correction de biso après c'est que ça dans le pays na vanzele belé pour na ola ça
lobiko ya bikolo pe lobiko ya Israel libota na ye yango na biso tokumisa Nzambe po na likabo oyo apesi biso ya bomo na seko frère eza likabo moko eleki makabo nyonso tu c'est-à-dire bomo na seko nibo bake bomo oyo ezanga ebandeli ya mikolo esuka ya mikolo c'est ça le don que Dieu a donné sokoza likolo te na longola yo ba image wana pona ebite tamusu na okota na makambo ya nini te sokoza kuna likolo te o bokeza likolo na Nzambe te sokoza kuna te kana jaba tutaki Abraham promesse na kana ya tali voa abimisana na libota na kana aya a détruire bato mabe nyonso tu basila simango azwi libota ne asali ndenge naokamata awa boye obimisa libota na kati na kana kotia bango pembe na kamati yango enlèvement ake kobomba bango mpo asala nini a détruire tout le méchant Somme chapitre 1 ke bato mabe bakolimwa lokola milinga Israel aya koherite kaka mabele bato mabe basalaka eke liko bake ekomutasume ke l'Egypte eritelo bake kaka mabele oyo lokwa nzoto no ekobalutela tuteto na tembo mabele te kosala nini mabele ekobaluka ekokoma na kiko oyo ya kobeba lisusu te l'éducation de la témoin de Jéhovah, on se comprend dans la bandako côté, dans la bandako tout, et vous avez déduit, ça c'est Adam à jardin, d'accord, dans la côté, d'accord, dans la jardin, c'est pas souvent, non? Et dans le maboko pour la mokondier sur l'uso. Ah, moko na moko akobondela, so Nzambe, asepe na pona bokonza likolo, akobomisa pe po akotisa. Tala bato nyonso tu Nzambe asepela na bango mpo bakonza likolo mais soki aboyi yo nayebi si yo okosala effort mpo obika okobika pe te verset ezali ata olobi na ngako kasi okomi na mateya ya makasi bobeni ezele abi bato ebele bakoluka mpo bakota bakokota yango wana mardi tokoya kolobela premier voyage ya mana et pillage nango na kati ya liboka eza facile kolobaka Yesu akufa na ekulusu mais eza difficile oyo expérimenté yango ezaka facile kolobaka oyo babaka Yesu na ekulusu basala boye mais eza difficile kovivre yango na bile wana eza mpona bato babongisami mpona bokonzi na likolo yango tobitimi na biso na se maloyembo oyo moko na moko akobondela soki nano bomona yo ezolongoma na sango malamu te sengai te Nzambe oyo abengaki yo mpona bokonzi na likolo abongisa yo mpona ntina na bokonzi na ye. Merci d'avoir suivi ce message et que Jésus-Christ vous bénisse. Si vous avez une question à l'intention de l'homme de Dieu, si vous voulez que l'homme de Dieu prie pour vous, si vous voulez vous confier à l'homme de Dieu, ou si vous voulez tout simplement bénir l'homme de Dieu, contactez-le directement si ses coordonnées sont disponibles depuis sa page. Sinon, contactez-nous et nous lui transmettrons vos préoccupations. N'oubliez pas de faire un tour à notre page évangélisation pour voir en quoi vous pouvez vous rendre utile à Christ par cette œuvre. Que Dieu vous bénisse tous. Amen. ChristQuality.com. Les cieux en un clic de la souris. Évangile-éternel.com, le site de l'évangile éternel. Christ et Quality Fondation, équilibrer la manne ramassée dans le désert de sorte que chacun ait un honneur.